Yemoko. Pour avoir ma vocal à l'équipe. Yom to kena funda so de la maman to koi. Mais mon to so ka ke ko funda c'est ka eli ka na raison. Mais awa bazo koi. Awa bazo koi. OK, obipo likambo yo moto ezo ko matena ke na leta funda. Mais yom to kena so za raison ke okoi. Amen. Mais oya Yesu te. Yemoko avocat ozate. Amen. Avocat c'est la parole. Amen. Auto so te alero. Amen. Parce que on s'en à partir à parole. Amen. Avocat ozate. Yamine. Bible ezali kolobela ko sambisama ya bandimi lokola eloko moko ya motu ya penda ya sérieux. Et balobi mokolana ekota la cérémonie monene. Pourquoi? Parce que moto ye moko ndaza liboso na Yesu. Alléluia. Amen. Moto ye moko oza liboso na Yesu. Soko kokweya yo na Yesu. Soko kolonga yo na Yesu. Amen. Mais balobi kolemba na soni te koza. Alléluia. Comme ça, il y a beaucoup d'ailleurs sur la balise et dans les colonnes, il y a ceux qui sont mignons. Alléluia. Abimisez la photo, na monokomé mozoro. Amen. Caméra cachée. Balobi nyonso salaki na kikuku. Ya ko bomba. Et bimina kwa ça. Amen. Mais photo bana. Ce qui n'est pour le jugement et pour la souka. Le Seigneur est au banga. Balmé pour la polele. Yo moko liboso na Kristo. Tango ye akoya pe akobimisa ndenge na uti koloba misala na yo misala nyonso salaka nasi. Na ndenge ozoleka ya litole na mobali ya motuku na bimiseli. Na yo pe okola. Bango kaka te na yo. Sima kuna na mwana ya moto toko sale. Na kobala yo mobali to pike na zelo kini. Ba moni so na zemi na ndenge tokende kwa kobimisa zemi. Alléluia. Alléluia. La moto na moto liboso ya Yesu mais na il faut dans la caméra mais moko ya musakana te toza combien nyos akobimisa misana biso oto sala kana na se akobimisa. Esengeli to yebake kosambisama ya bandimi bao bazena kana Kristo elikolo bateke nzambe akokondane bango non akomonisa seulement bango parce que ya motu ya kola biso ba Kristo eza soki tosali mabe te bakotubela ekotika. Mais yango nde kotala grâce oto kozwa nsima lesambiseli. Oui, mais tala ndenge otamusaki bomoi na yo mais obiki na jugement lelo mpo na ndenge oyebaki kose repentir. Alléluia. Alléluia. Donc repentance eza eloko ya motuya mpo na bana nzambe parce que nzambe na biso ayebi ke mboka biso tovandi eza ya biso te eza mboka masumu tokoki koechape te mais ya motuya koyeba kose repentir koyeba kotubela pe koyeba kotika. Alléluia. Tobete likolo na biso ya mitano balobi nyonso tosalaki ekobima polele polele. Zambi nzambe akobanda kotala likambo moko sala akote yango bibliquement.
Alléluia. La ligne de grâce est là. Au sein de Nzambe asunga yo lelo ningo yoki mato a changé mon lokonayo et a longola mo songi songi. Moi il faut un problème devant tribunal à Jésus Christ. Oza kosumuka kaka mais kotonga parce que dès que tu as l'église tu as bon moko tu as bana ya esika moko mais pour la ligne tu vois que tu as kotonga na kana biso c'est que tu as l'amour. Alléluia. Amen. Et pour ça tu as l'amour tu kotonga na te. Le quoi papa docteur Azao na bimika na bani kotonga et pas na passer rande. Mais puisqu'on est secret tout le papa docteur Azao et puis il est d'accord puis surtout dans mon troisième malade il faut tout gagner pour n'a pas qu'on n'était pas na biso. Voilà l'amour. Mais ceux qui t'ont banni kotonga ayo qui peut que apôtre n'a pas fait votre tonga est-ce qu'il y a des choses c'est que sentir que bolingo ezati nazo beta c'était tobima vraiment tobima na kata biso ndenge toza encore soki moninga sali o mabe zwa courage yokende komona c'est que ma sœur mon frère et donc au sali et kokina biso bana la trompette les amis makasi kakutonga parce que tango yo zotonga voisin kako azomona azokotonga moninga na kosambela kesika moko tango bakobenga ye ata bato bakendeke évangélisation batonga na kaka kutumo ya wanande kola baba mwasi tokonosa nini église ya somi amen malamu kutu naka losambela teke na bana nangani amen donc bato ebele babona na ndako mpona biso amen somi ebele ya bato bavanda na bandako mpona biso bana nzambe totonganaka epa na bapagana. Alléluia. Eleni mupagana oya na club ya bato ya kotonga okosalisaka yo moto okimisaka bato na baeglize mpona batongi okosali bakobimisela foto na yo eza bavideo yoyo te awa veni oyo asoba te enumero 44 yango te mokolo na makambo nini ozalaki oloba kotrako ote ngai nasenga bolimbisi wi namonisi yo kameme mpo omona nalimbisi yo metalaka ezaki nde mabe. Alléluia. Tobima vraiment. Tobima. Na biloko ya mike. Oui, ekoki lisusu na biso bana nzambe te. Ekoki na biso te. Bana nzambe bakomi lokola bapoliticien. Po bapoliticien bolene ekwanga siko na sardine abimi akuti moto na nzombo na fufu a changé makambo. Ikwanga na ekutu na ebite soka soka ikoteni. Mais on lui a confessé merci. Alléluia. Alléluia. Vraiment totambola lokola bana nzambe ba politicien te. Ata opesi mapa ya monene ndenge nini. Abimi akuti fromage na mayonnaise a changé face. Mais bana na nzambe sengeli tozala constant. Tozala constant. Pour partager na musala nzambe moko donc et toucher ma lobi makasi azana makanisho ngazaka nango. Comment voulez-vous ba conserver tozala ba na mboka oyo 80% basambela na l'église catholique. Tout le monde a pas aller en commune. Mais Moïse les a pas bango. Makasi. Mais pas tout bien là. Comme mambo na bango. Bango. Totali tokende na cathédrale siko tokuta ba député plein ba tondi na ba sénateur plein allez commune ke wapi et commune ke wapi pour lobi zo yiba lobi zo kala ba to mawate mais on est commune au na moi amen to sa kana amen
yango lifero ekoluka mwa place ekozanga bato ebele ekozanga place ba parce que tozomona bino basaka mais libanda babomi parce que ngai soki balobi na ngai la trompette bamédiocre bazala ebele nga nde nakovandisa bamédiocre na ngai batotambolaka bototambola mais nga moko na bandi ofinga bandimi na nga médiocre se nga mpela te médiocre oya kokosa biso te ke baministre bamédiocre bato bamédiocre mais lobi na ntongo bale komino pimila bango aye mpenza boto papa yo te sango na ministère na eza mabe oleki na kominio boye wana bakobanga église na biso echange echange te ini vérité parce que okosambisama bokosambisama ekozala polele ekozala publique vérité maemaso tosalaki bizaleli na biso maloba na biso ekobima nalingi bokasomo na mateya oyo bozala na bobangi ya nzambe ntango ozokende mpa na moto olingi kobana kotongo kanisa journée ya lelo olingi ozokokende nakende kotonga songolo mimona dimanche ya lelo le 28 mpe suka ya sanda fetri ete yayo okoumela kaka boye okozanga lola mpona kotonga okozanga lola mpona songisongi ah oui parce que mpana nzambe lisumu ya moke ya monene te songisongi kutu ete lisumu koleka mpo okoboma karte mobili ya motoba tozwi na bokuse bandimi esengeli barendre compte na fidélité na bango par exemple est-ce que tu es fidèle il faut que l'on yango parce que bakotuna kala pe mokolo moko 10 maintenant on fait ça kuna ngana lingia ata ba mama ata ba papa na ba département na bango ezete kaka ekomi boye te bato cotiser boye to cotiser 1000 francs te bato 1000 francs bazali parce que ba faible bazali bo bazala bo disunga ba faible amen tosengaki mbongo ta biso tobimisi mpona bino nyonso yayo mwa 200 wana esunga osobela bana matembe nzambe apambola ya nolingi ye kapesaka lokola ye amour eza si yango bato ebele bazokima mpo ke bolingo eza te tokosala eloko wana moko moko biso tosali na la mari caché toye na église banani baza na offrande batomboli banani bazangi batomboli bato baza na ngopesa po bazangi mais ezangaka mpe ya solo alleluya soko oyoki ke bakopesa obombi nzambe akotokola poshi na yo ebele bayaba bazonga na bambongo na bango bayimba na pasi ya balobaka te alleluya okangi rape soki napesaka motu mpezaki bie bandeko vraimen osui osui obeti maboko te osui oyaki na bongo frate obombi bayimbi na pasi ya osui yo kasi nzambe amonaka te eloko moko nga alobaka nzambe amalamu po amonaka moko mosusu alali na koseka abengi na bapiere tala moto ana ndenge abungi mbongo mabota azongana mais lobi azokuta yo olali tolo na se nzambe pambolaka piere yaka oyo topesa nini mpenza aye oyo azwaki azalaki nango liboki te bana na nzambe tozala na bolingo kata biso mpe toyeba ke tokosambisama
Et donc on a besoin de s'éteindre koyeba ke tokosambisama na maso oya malamu na ya mabe tozosala wana. Oui. Nzambe na biso aza malamu. Nzambe na biso akofuta. Balobi nzambe aza mofuti malamu. Toyeba ke bato baso bazosalela nzambe wana se. Lifuti na bango ezali. Amen. Mais bato bazotiona. Lifuti yango ekoya mokoni. Mais na landi modérateur. Tama zoloba ndenge kana yo tosala boko. Ezala bato musu lero à l'hôpital ndeko na totuna. Est-ce que ko tumula ta loboko mukebo te ko lokata ta fuko? Na okokate. Tombola ka. Batongola ta na okokasimba ta na okokate. Bali ngata balese monoko bololo. Mais tango mususu ovani no ka yo mukutala ka biloko bote. Amen. Oye ba bonene ya Nzambe. Amen. Bazali tango l'hôpital. Bazo bombela bango ko balia. Bazo kokate. Nazo sana kote, nazo kokate. Mais yo ozo saka na fufu. Ozo ole musoko boki. Eza bato mususu bato tamba na fulu balu kosoka omona tena ali. Mais oui. Avandi tomo mobima mona eloko te akei na fulu amona eloko etena lipa. Alléluia. Mais pourquoi yo muto le lipa mobimba? Pourquoi pesa Nzambe merci te? Amen. Yes. Ole lipa mobimba. Yes. Bonsu bazala yaka tema. Surtout bana basi babi ba muso akoma te 4. Passer 4 mois pa pela pa bouda fufu 5. Voilà moi c'est à danger de Diabo. 4 boules. Tu peux me battre lui à combien? Nataki motote ba maman na va savoir ba 6 boules. Et qui boye so yo au vide. Mais papa n'a pas mon habit, non pas vous envoler. Bébé, Michel, viens prendre. Maman, il y a mon bon là, papa la bloqué à Alléluia. Alléluia. Il faut tout le monde merci. Ce qui m'a dit que tout ça est élu parmi les vivants, il faut tout le monde merci. Vraiment. Je me suis à mon modérateur. Papa moko, maman moko. To adorer Nzambe. Tant que vous m'avez pour adorer, mais ça n'a pas. Donc tout ça, il y a maloba ko ibisa Nzambe na makambo Nzambe asali biso. Kwa Nzambe apambola semaine mobimba. Aye. Mbinje ba chiluba. Au fond la Corée chiluba papa to bana ko ka chiluba. Donc au fond on a vraiment mon travail à comprendre ça c'est ensemble des amis. Pour eloko moko te toza na mona sena moyo oyo ezala bokasi na biso moko soki Nzambe. Pema. Tout ça l'expérience to bima to kende na mama yenu sikoyo. Tokenda. Tokota soki sale nino kolinga tokota. Bato ya makoko kutombra kwa bazati. Bato ya miso kubanda kangaki. Ata na Saint Joseph. Ata na robo. Mais yo baso bondelo ko obina. Baso bondelo ko beta mboko. Nzambe ko ta mala mabosa pe go a bloquer na maboko no tikali fa. Alléluia. Bato bambi beta kabalwa baze malamu na mokili me bakoka na Nzambe. Amen. Ponta ndazo mona biso na bisika tozo kota sa masumu. Azo sek.
Au moins, on a marqué. C'est vraiment, il est bon. Le bon Dieu, il est bon comme il est bon. Mutumoko akokana na mama nzambe. Mutumoko akokani na bola nzambe te. Sino tembe tosila. Mbele tosila. Nzambe afutaka. Nzambe afutaka misala milamu na biso tosalaka. Nzambe akanisaka misala milamu. Ya mwana mama siko vandi. Narobite osunga bato basi. Mais soko vandi esika moni motu mwana azo souffrir. Sunga. Amen. Eza kokoma na livre de souvenirs. Amen. Nzambe kokanisa mokolo moko. Amen. Oui, eza na bana mususu ndoki nako pesa ete akoloka. Aloka na ye. Et motemo epesaki nde moto ekofuti. Amen. Po ezali, ebele ezali. Pesi moto okele mawa, yo okele mawa, orke suka na cho. Ya mwana pesi moto eloko na bondela kama. Bondela. Yo lakisi moto ya malamu, ya sala alingi. Ya mwambe. Ba resultat ya esambiselo ya bandimi ekokesana. Donc ba resultat ya esambiselo ya bandimi ekokesana. Ekokesana ndenge nini? Ekozala na baye bakoza matabisi. Matabisi? Bo bazosa malamu. Amen. Bo bazosala bato malamu. Ozo bénéfice na lola. Mais ça va mosusu bakokwesana. Bo balinga ko umela kaka na kotongo. Kaka na ko critiquer. Kaka na koloba mabe. Mais la souka va vous en sengo. Lokola mozio yo liboso na Lazare. Nazo beta 7. Posala na bolingo. Vraiment tout ça na bolingo. Amen papa. Ata ba mama boza na chorale, boza na bolingo. Na département boza na bolingo. Ba jeune boza na bolingo. Te yekuna nini? Sikaboy. Siko boyaki koyembela yekuna ube boyaki koyembela wazana. Amen. Merci papa. Toye moto na moto azana problème na ye. Amen. Toye pa na o akeli biso. Peut-être ce problème na biso toute la solution. Mais ce qui nous a koya déjà na mitema ko tuti sama. Na mitema ya koyenana. Nzamba o kabiso te. Amen. Ayo kate. Ole kisita on parle. Atozo beta makele kuna na karte bazo kayo kuno to programme. Aza kuna te. Makelele na matoi lokwa nzizi. Lokwa ngungi. Ngungi muso ya taka foto beti boye orata. Amen. Ele côté le témo. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Baye bakondi mama likolo. Oui, poza na bato mususu lola akondi mama mote. Lola akondi mama mote. Bezana bato bayebi kotubela. Bato bayebi kotika. Lola ikofuta bango. Bakoza bato alokumu lokwa Lazare. Donc comme mona pamba te ndenge oza na se na moyo oyo. Comme mona mobola te ndenge oza na se na moyo oyo. Parce que tant que ba heureux les pauvres, ah tous quand ça que ba minda ba que heureux les pauvres, ba pauvre tout ba pauvre quand on a les lobes et pauvre ko jalo. Non. Les pauvres en esprit. Amen. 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 Yes. Nous devons être riches. Parce que si on est riche, c'est ba jouer kota. Amen. Ya moi c'est ngeba na nzambe nyo ata mingi te mutu na mutu aza na bozimuke. Amen. Po ete a jalousie na kati na etonga. Amen. Ya moi na lobi ba baza na bozuba ete ba bazangi. Amen. Mais a te si ja ye kutu miko nyonso. Ye miko nyonso. Apesa ko frambite. Eso za na mo ebele kadele. Amen.
Kabela ye. Et quand ça nous tombe soit hier on a tombé l'église, azaika na 500 atiki mon anda. Mais gloire à Dieu. Pour assurer quand même courage à la kana biso nzambe amona ye. Nzambe asala, nzambe comment nzambe zo la kabiso tozo zo ate pourquoi. Amen. Parce que nous prions mal. Et nous demandons mal. Par la sœur Aïmia, sœur divine. Aïmbi bato senga botere mabobina. Soki na betelo lisolo ya sœur oyo. Quoi comment? Donc, pendant la moni, la liboso na mimona ki oba Philippe devant l'unique éthiopien. Azana posa eleki kezo baptême. Azo mbela nzambe kitoko. Azo sala makambo kitoko ebele. Mais azo mona clair te na libana. Azo mona malamu te. Abi amanke loko moko na des années. Non papa Yesu ko na do ko adorer. Lelo atoma du baptême. Yango mona azobi na makasi. Amen. Papa ke wa Jésus. Vraiment. Na depuis na sa musa ndama na zo moto na kondima kwa mama. Na confession. Nous sommes obligés de perdre l'eau les années. Amen. Allez, Amen. Donc, Kobino Abina qui a boyemba, a Sangana ba ange na likolo pour la se planer na côté beaucoup de alors là. Il vient de boda ce soir là. Amen. Faites les ana lola. Amen. Les yamoya bandaki on a c'est. Amen. Neko. Poko sambisa. Poko sambisama. Mais poto sambisama toyo ka soni te liboso na Yesu. Totambola na se na kobabanza. Amen. Tozala bolingo. Bolingo. Nde deuxième commandement. Linga moninga na yo lokolo komi. Ko soko mi lingi yo moko lokwa moninga na ko finga moninga no te. Amen. Alati mabe sunga ya lata malamu. Amen. Yango Yesu atunaki. Est-ce que moto alingi moto omoni moninga eba na yo mali les autres tungisaye azangi mokoto pourquoi il sait que ne peut mara kinge ou bien ko pesa mokoto. Alléluia. Amen. C'est l'amour qui prie. Nous sommes ça les vanité de vanité. Vanité de vanité. Toko sambisama. Kusambisama o tozote alelo. Tozolo bango po esala ke tozala bobangi. Totambola na bobangi nzambe ndenge na uti koloba parti alobi soko totambola lingo kene kotonga kanisa journée alelo. Amen. Ekela bobangi. Na kotonga pona zwani pona zanga lola. Na kofinga pona sala ni na zanga lola. Nzambe asala o grâce esiko zali Nzambe alendisa yo ya mutu ya pona biso bana Nzambe kusukisa toumela mingi na kati ya mabonge parce que nyoso na lobi ekoki kokokisa na bombo na biso te soki tokangemi na losambo te. Je crois na te kamba na moko la prière efficace. Nous avons ce père. Au bêtiment, on a 6 heures, au 8 ans à 12 heures, au 8 ans à 18 heures, au 8 ans à 20 heures, prier ça cesse. Prier ça cesse. L'ennemi rôde autour de nous. Pendant mon cœur, entre 6 heures, bon deraki, à quoi il faut appeler pour le cap pour ça, entre 6 heures à 12 heures. La 12 heures, on s'est réparti au 5 heures. À quoi les maillots. Mais moto soki na ye na kwese na tongo na 12 heures ata kotele
na kwesi na 14h na 18h na kuti ya kutelema na kwesi na 19h 20h na kuti ya kutelema pe alali na epo mikinolo okimalo mais Satan a poussé na kapembe na biso tango tuzozwa tango mingi ya kutikena tuzote anzama na musika na biso ya suka na koyebisa okanga ke tukosambisa moko na biso ako rendre compte liboso na Nzambe na misala na ye baebele tozomona bakena cathédrale bakena baeglise minene na voiture minene na bagarde ko ebele suka na bango kaka. Alléluia. Est-ce que vous comprenez? Suka na bango kaka na lo na voiture on est côté garde ko na mba suka ko côté po asa sumuki se ko bomaka bato. Amen. Encore tête? Allez kanzani na lolo. Akoleka nzela nini na lola? Baby ete. Bagarde ko ne suka kakao. Baby ete. La preuve est que tant que toka na cimetière bagarde ko ba musuka tika mutu na libana. Na necropole batangi bato disika bokota. Ba famille batika bino bagarde ko bokota ba bokota te. Mosi na bana. Bon, awa ebandi kaka complication wana se bongo na lola bazo compliqué yo bagarde ko bakota kaka wana se bongo na lola yete si wana mutu ya tindaka mukolo wana kana tomosi ya bato yo